Ah, Londres. Voilà. Grand pharaon du pays de Gogao, premier noir congolais, oyo akoma na Grande-Bretagne, na Angleterre, na Londres. Voilà. Vers les années de 86, 86. Ye wana aza mwana 8 na collège. Apende Linganga, bana 8 oyo babima baza ebele, bafote singa. Ah, vote singa mwana 8. Ah bon? Donc baza ebele, baza vraiment ebele. Oh là là. Ndjili commune ya bane bajika. Na 8 ya bar Nali. Bar Nali. Asala pluie et beau temps, donc temps totanga vers les années 80, 90, na bar wana ozwa bato ebele, donc libanda na ye no bando refuse du monde. Ah bon? Donc ambiance ezalaki vraiment festive na bar Nali. Un vrai Ndjili ayebi bar Nali. Voilà. Ayebi Sébastien na entrée ya Ndjili, bar Sébastien oyo ezalaki bar moko classe. Voilà. Même autorité politique bando ya wana, les grands musiciens mpe bando obeta wana, ba groupe neti baoke jazz bando obeta wana, grand père Bens Bosona, Defao, Voilà. pour ne citer que c'est là. Donc ezalaki sous grand bar na quartier uti awa. Voilà. Ya biso yango oyo, yango oyo, oyo eza biso na biso na biso. Suka ya makambo eleki ebandeli, me sikoyo nde ntango na biso na biso. Lelo eza lelo lelo, don't have to wait till tomorrow mpo tokende liboso. Tia kondima likolo na nyonso, mpo mosika towuti nini te, tomoni na nyonso tosali mekondi mekoli. Forever grateful, I'm counting my blessing. By where do I begin? Cause eleki mingi likolo na se koleka ba ute bandeli si tobengama balongi. Always give thanks for the life I'm living. Ekomi elengi, is like I'm watching a movie. Soki nakanisi bolamu na yo elekelaka ngai, osali ya kokamwa oduwa give in exchange, ekoma koyebisa ngai liwa ya so ndima mpe mponga nazwa bomo ya seko elekelaka ngai. Give to Caesar what belong to Caesar. Ya biso lokumu topesa na Nkolo, na Nkolo. Obimisa ngai na molili, opesa lilobo epelisa mwinda, okomisa nzoto etonga makambo nakoma komona kokamwa. Ebandeli mpe suka nyonso tosengaka esi osala bokitano ya bala ya mabana bilaka na ndima kokokisa nyonso mpo na ntina nanga ya motuya yo opesanga ofeli. Nzambe Tata, esengo na ngai ya libela, ah. Moninga na ngai ya motema, ah. Matoi eyoki, miso emoni, mingi ya koloba eza te. Motema eza témoin, misala emonani, mingi ya koloba eza te. Touti mosika, essentiel tokomi, mingi ya koloba eza te, ya koloba eza te, mingi ya koloba eza te. Matoi eyoki, miso emoni, mingi ya koloba eza te. Motema eza témoin, misala emonani, mingi ya koloba eza te. Touti mosika, essentiel tokomi. Bonjour, bonsoir, na balandi nyonso ya biso podcast. C'est moi votre M de servante, El Mara de la presse, Bosa Moukousé. Bosa Makike Bele, autrement dit, la plus cool de la presse, comme ça, Kobenga, la Maradona d'Afrique, toujours dans milieu. Donc, je vais vous une émission, on a remercier ma boss, na biso bisika bozali vraiment, Bambote Bele, boss Roni Malundama, boss Yannick, sans oublier boss Checking na Londres, ya bina réalisateur, caméraman munene na Simba Masolo kuna komeka te. Et pourquoi pas napesa bambote na baepena basoutenaka El Mara, lokwa mama Laura Chou, motema ya boss live wana moni fayi matula bambote bisika bizwai bino. Voilà, très cher ami internaute, mosala ezocontinue toujours na nsima caméra. Naza bongo na cameraman na mwa moke, bayi mwa moke na bangenge na ye Josue Mbungu. Et pourquoi pas napesa bambote na ngai na réalisateur na biso Yado Basadisa nde tomesa toujours kobela Yado Yado. Voilà, très cher ami internaute, toujours na milieu El Mara, toujours na milieu, toza toujours na kati ya commune ya Ndjili oyo tolobaki, tosololaki ke tokotambola na tous les quartiers ya commune ya Ndjili, tous les 13 quartiers. Vraiment tokosilisa yango, tokoyeba quartier par quartier nini ebombama, baplace historique, bajoueur, bacomédien, tout ça, tout ça, banotable. Nde tosala yango toujours, nde na insistaka, bacommentaire na bino vraiment emataka, parce que to tosalaka baémission boye esengaka mo bolike, bopartage, bacommentaire na bino epesa biso makasi ya kosala bino émission kitoko ya kosalaka nde tomesala toujours kosala, toujours na mine tolobaka kaka. Donc émission mpena bopartage yango. Lelo oyo toza na quartier 8, tote kozala na 1, tozalaki na 2, tozalaki na 3, 4, 5, 6, 7, 8. Donc lelo mpe tokoki na quartier 8, bokoyeba nini ebongo na quartier 8. Quartier 8 biso bastar nini, banotable baza ndenge ya nini na quartier 8, baplace historique, est ce que baekole bien mpe ezali, est ce que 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 nde tomesa toujours kosala bachaque quartier. Donc lelo vraiment Bopesa nga temps, boteni biso en rigueur te, tosala mosala kaka ndenge ezala. Vraiment, nazanga moko te, nazala na papa, aza ndeko Aziza mpena mwana Njili en général, ayebi presque tous les quartiers Njili. Mais lelo topréféraki tozala na ye lokola guide na biso ya quartier 8, abeta biso lisolo ya quartier 8 kaka ndenge ezalaka. Vraiment, nayebi ke bana Njili nyonso bazwa déjà kosepela, bakoyeba déjà vie tozali lelo comme guide na biso. Donc bose manifester, bacommentaire na bino vraiment ekosala kitoko makasi. Wana mona bongo Gloria Ngonda, la fille en couleur, Gloglo Ngonda, babote beyebi bisika ozali. Donc bon, réel vraiment kofongola nga, nakende bisika guide na nga azali, tobeta mpena lisolo ndenge ezalaka kaka, parce que toza na Njili, banjilois, donc baza zuwa kote wana. So toyoka, tosala découverte ya quartier boye, so baplace mosusu tolakisi te, baosala bacommentaire te, bokoma place boye. Donc yango nini olakisaka, toza mpena mabele na bino. Nakoma place papa aza guide oyo, tokobeta ye lisolo mpena ya quartier 8, toyeba banotable ya quartier 8, toyeba bajoueur babima na quartier 8, toyeba makambo ebombama na quartier 8, quartier 8 yango baveni combien, badirection combien, donc tout ça, tout ça na toujours na émission na biso ya lelo. Papa na biso yeyo aza mpena Njilois, donc nayebi ke face na ye déjà, bana Njili baali, bana mboka baa partout dans le monde baoyeba déjà ke te vient tel déjà. Ah gaye nga mpona komana kaka Njiloise. Bonjour papa. Bonjour madame la journaliste et soyez la bienvenue. Ah, vraiment. Merci beaucoup. Papa, on se présenter, bayeba pena vrai nom na yo. Bon, ngai c'est monsieur Plantin, donc je suis connu au nom de monsieur Testa. Très bien. On m'appelle communément le préfet de Njili. Donc pourquoi le préfet de Njili? Peut-être au retour, non. Bon, toi, bateau, de notre jeunesse, voilà. Sacrifier la jeunesse de notre enfance. Très bien. To sacrifier la jeunesse pour Njili. Nous sommes là pour lutter contre les antivaleurs et promouvoir les valeurs en Njili. Nous sommes là pour chercher le développement et l'épanouissement de notre commune Njili. Donc, toza wana mpona commune ya Njili ti Nzambe akobenga biso. Njili eza patrimoine na biso, tokobundela kaka Njili. Voilà, c'est comme ça. Merci beaucoup. Voilà, très cher ami internaute, boki penda naza na professeur lelo, toyebi professeur ya Njili, donc plaisir à trop. Lelo toza na quartier 8 parce que toza mposa todécouvrir quartier 8. Quartier 8 ya combien de rue? Quartier 8 eza banotable ya nini? Bajoueur nini babima na 8? Donc tout ça, tout ça, esika tobendela biso mwa mopanzi mpo mwa visibilité. Bana Njilo baza libanda mpo to balingaka mpena base retrouver na baquartier na bango, et surtout bana quartier 8 lokola tosala découverte ya quartier na bango. Donc fo bamonaka mpe mwa baveni mosusu ebi, soki c'est possible, toko ata moke moke kaka. Bon, quartier 8 baza na baavenue ebele. Donc mpona osita yango, c'est trop difficile pour parce que baavenue mosusu ebakisami neti na se boye, ezalaki on dirait eucalyptus na centre traitement loso ya usine ya bachinois. Nyonso wana ekoma transformé na bahabitation, baavenue. Mais sauf que eza na baavenue ebele. Neti en face awa, c'est eza 47. 7, voilà. Ça, c'est l'école biochimie et de l'autre côté, c'est le bâtiment ya ministère ya agriculture oyo esala traitement ya loso, maloso. Ok, ti ba 20 eleki ebele, tokoki kociter citer te, mais kozala na combien de rue mpe mo idée kozala mpe non? Idée kozala, mais c'est mieux wana sikoyo faut chef de rue apesa nde na explique awa. Yana bavie, mais c'est une yana biloko mwa ba vingtaine. Ah, ok. Ouais. Ok, voilà, neti banotable ya quartier 8. Baza wana. Bon, c'est mieux wana sikoyo na cadre ya ba moi, je suis notable de la commune de Ndjili. Voilà, très bien. Je n'habite pas quartier 8, mais je sillonne tout Ndjili. Et je n'ai pas de discrimination entre quartiers. Donc moi, ma passion, c'est Ndjili. Ezala likambo wana quartier 1, ezala likambo wana quartier 13, ezala likambo wana quartier 4, peu importe, so etali Ndjili, moi je suis là pour défendre l'intérêt de la commune de Ndjili sans discrimination, sans parti pris. Voilà. En tout cas, vous avez la professeur. Bon, souvent, moi, sur la sport, est-ce que na kati ya quartier 8 mpe bazwa mpe grâce ya kobimisa mo bajoueur, mo bajudoka, bakaratéka, tout ça, tout ça? Gilles Mobimba, le quartier en quartier 13, Gilles Mobimba ebimisa bato na badomaine nyonso, na sport, na musique, na politique. Bacélébrité partout. Voilà. Neti na 8 awa, toza na bajoueur babeta ba ve nanga moko abeta na Vita Brasil, Elingo Somo trop. Voilà. Toza na Bonan, ancien joueur ya Trésor, abeta na Dragon. Toza na bamasa na nga akufa, Igo, yabeta na MK, comme même ya convoité na bagrand club ya Congo, bamazembe, bavita Imananda. Malheureusement, il est parti très tôt. Voilà. Lui rappelé, lui a rappelé abeta na MK. Voilà. Na domaine ya musique, bawali Ngunda. Wana orchestre. Chanteur, compositeur ya Anti-Choc ya grand père Bens Bozilozio. Abwaka ba abinisa bato des années 80, 90. Voilà. Malheureusement, akufa na poto. C'est un grand musicien, un grand chanteur, un grand compositeur. Voilà. Donc tobimisa bamisa wit, abimisa mpe na badomaine nyonso abimisa. Comédie mpe bazali. Abimisa na badomaine nyonso. Donc so na ntango yango awa, peut-être ekozwanga temps. Ezwaka temps. Ota comédie mpe, okociter na mwa deux ou trois mo bacomédie ya makasi pa. Comédien ya makasi ya wit, bon, nga matema penchant na nga ezalaka mwa mamba bathéâtre te, bacomédie, mais nayebi kaka bagrand comédien en Njili en général. Bagrand comédien en Njili en général, na domaine ya comédie babimisa, bon, nayebi te. Bon, bacomédien oyo bakomi ebele ebele, nayebi babilongo na bango, mais peut-être le nom me choque. Voilà. Mais na domaine ya comédie mpe bakali. Domaine ya comédie, mais na quartier 8 mpe mo baplace historique ezali oyo beyaki, baplace moko, baterrasse mo esala basuccès, basérie wana à l'époque, babiloko wana, tout ça, tout ça eza nango. Ouais. Donc, na Njili, baplace wana ekozala te. Chaque quartier na histoire na ye. Na 8 ya Bar Nali. Bar Nali. Asala pluie et beau temps. Donc temps totanga vers les années 80, 90, na bar wana ozwa bato ebele. Donc libanda na ye no bando refusé du monde. Ah bon? Donc ambiance ezalaki vraiment festive na Bar Nali. Un vrai Njili ayebi Bar Nali. Voilà. Ayebi Sébastien na entrée ya Njili, bar Sébastien oyo ezalaki bar moko classe. Voilà. Même autorité politique bando ya wana, les grands musiciens mpe bando obeta wana, na groupe neti baOK Jazz bando obeta wana, grand père Bens Bosona, Defao, pour ne citer que c'est là. Donc ezalaki sous grand bar na quartier uti awa. Voilà. Place neti historique. Historique neti. Bon, neti rivière Njili ya na traversé quartier uti na quartier 9. Voilà. Rivière Njili, oyebi histoire ya rivière Njili, ye nde moto aza koalimenter biso na mai na grande partie ya Kinshasa. Voilà. Apesaka régie des eaux. Bien. Toza mpe na pépinière na biso ya Njili. Voilà. Balona mwa bandunda, bafruit na se, permetaka mpe Kinshasa balia ndunda, balia mwa bafruit. Donc eza quartier moko vraiment écologique. Très bien. Po même banzete oyo eza na sala babilanga, ye nde motu nzela biso to respirer atmosphère moko bio. Voilà. To respirer air moko frais. Voilà. Donc eza na baendroit ebele. Même soki na omona idéal basala wana, pour ne pas citer le nom mpona publicité mona yango, même na entendu na pont wana, c'est un endroit paradisiaque. Dans le quartier 8. Voilà. Ok. Mais la quartier 8 mpe baécole mpe, baécole ya makasi ebimisa mpe bato minene eza mpe. Quartier ça l'école, mais nayebi neti na Njili, centre ya l'école na Njili, c'est quartier 7. Quartier 7, hein? Bien qu'il y a aussi d'autres, quartier 4 comme le collège Mosomi Kinzwana, quartier 2 mpe ezali bayisikiko, centre ya baétablissement scolaire na quartier 7. 8 babimisi baécole moko ya malonga neti les maquinettes eforma mpe bato minene ebele, bakoma bagrand homme, médecin, baingénieur, bapolitique, grand homme d'affaires. École les maquinettes. Voilà. Bimisa mpe libéral, ebimisa mpe ba ebimisa maboko ebele na domaine ya baélectricité, bamécanique, sens wana. Voilà. Nayebi te soki yo oza mpe, yo oza notable, oza notable ya Njili, omibengi notable. Banotable mosusu mpe bazali mpe mwa mutu moko mpe asala, azwa mpe grâce ya kotravaille mpe mosusu na gouvernement ya mwana quartier 8 azali peut-être. Bon, banotable ya 8 bape ebele, neti bafe nanga Makinet, kolo ekole na totanga ya Makinet, papa Makina. Voilà. Je suis notable na ntango na biso ya Njili, il a travaillé avec le gouvernement, c'est papa Lumba. Très bien. Allez, ba notable. D'ailleurs, c'est lui qui a lutté pour la spoliation ya terrain Bouddha. Très bien. Yango koma spolié, mais ye nde moto asalaka ye koma spolié te. Mwana lisusu azwa trône wana, il fait Ibrahim Makina. Na salue de passage, ye mpe aza banotable ya Njili, ya quartier 8, komisa bafrère préféré. Voilà. Oyo bana oyo bayemba préféré mwana Njili. Il est aussi l'un des notables, personnes emblématiques du quartier 8. Ils sont nombreux. Donc, vu que le temps nous est imparti, on ne peut pas s'atteler sur ce même problème. Voilà. Eyo babi Njili ya quartier eza commune ya baprêtre, esela witi baprêtre mpena basala bakombo mpena babwakaka bwaka bama mabanga, baza mpe baprêtre mpena bana poto atongo. Wana domaine ya Njili. Voilà. Quartier nyonso bakozanga un ana bato na ye, quatre ana, cinq, prêtre babima donc oyo kaka oyo. Bajika, voilà. Baza ebele, Jerry Mukuba. Ah, non. Voilà. Grand pharaon du pays de Gogao, premier noir congolais oyo akoma na Grande-Bretagne, na Angleterre, na Londres, vers les années de 86, 86. Ye wana aza mwana 8 na collège Apende Linganga. Bana 8 oyo babima baza ebele, bavote Singa. Vote Singa mwana 8? Ah bon? Donc baza ebele, baza vraiment ebele. Oh là là, Njili commune ya bane bajika. Voilà, sikoyo quartier 8 ebandi mpe esukeli wapi? Ndenge tokokende bo, 8 abandi na pont wana kaka ndenge omona na pont. Ya pont Njili. Mais géographiquement, wana eza géographiquement, mais so totie sur le plan nde bato bavandaka ya habitation, ndenge ezaleli, abandi tout juste na entrée Njili na quartier 1. Quartier 1. Mais na géographiquement abandi na pont Njili. Njili, voilà. Asuki ti na libulu moko eza na virage, libulu moko eza ya monene, un grand ravin, babwakaka bamatiti nyonso wana. Esali frontière ya 8 Na 9. Boye mai ya Njili, mai ya Njili epesi frontière na commune ya Matete, quartier de Bonhomme. Po à partir na so otraverse, okobima mbamo quartier Lokele na Matete be Malandi pour rejoindre la commune de Matete. Sikoyo quartier 8 akangami na baquartier nini eza zingazinga na? Quartier 8 asali frontière frontière, voilà. Na est akangami na boulevard Lumumba, esepara ye na commune ya Masina, na quartier basanfili kuna. Na ouest nde nayebisi yo boye, akangami na quartier 9. 9. Na libulu wana boye, na ngambu mosusu boye, na mopanzi na ye atangaki na quartier 7 na quartier 1. Neti boye na ngambo toya quartier 1, na ngambo boye atali na mai ya Njili oyo esali frontière na Belongo. Donc eza entouré à quatre quartiers. Donc a frontière na Frontière à 3. Na 7, na 1, na 9. Donc 7, 1, touché 9. mpe mwa corne mokie à cheval na quartier 6, na virage awa. Ah, virage. To asali mwa corne mwa moke eza wana. Donc, c'est ça. Donc mpo tozalaka, bref, seke aza entouré na quatre quartiers. Donc c'est ça. Ok, biteya baterrain mpe ya minene mpe eza mpe na 8 mpe bajoueur ya minene mpe babeta. 8 Njili ndenge ya bongo oyeba yango dès sa création. Il est là créé dans 7 quartiers. 7 quartiers selon ordre chronologique. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Wana ezalaki créé en 1955. Ntango bareconnaîtraki Njili comme 11e commune ya Léopoldville, aujourd'hui Kinshasa. Bareconnaîtraki ye na bacommune lokola bakinshasa, balingwala, Lemba, Matete, Bandal. Wana Njili akomi 11e commune. 8 na ba 9 ezalaki babiloko moko boye, baterrain moko boya caractère agricole. Yango soki okiti, omona na se même, omona ya aussi des terrains accidentés. Eyaki mingi réservé mpona agriculture na élevage. Par après, ntango Belge akei, yo ebika motu mundu ye evi explosion démographique ya ville ya Kinshasa. Il y a de certains coins oyo Belge donc baréserve moko écologique, Très bien. école ekomaki habité. Nde ntango babukumasa misika bayaki après babelge, bakomaki kotekateka ndenge mpe baquartier mosusu ebotamaki. Yango ebakisami ba 8, ba 9, ba 10, esi ti ekomi mpe na 13. Mais aza vraiment baterrain ezalaki réservé trop. So otali bien, baterrain eza trop neti baquartier oyo natangeli oyo yana baterrain nango eza mpe na bacour, mpe na baavenue. Omona place bana bando osakana na bacongé, à part baterrain minene ba RDG, na baavenue batika bacour. Yango mona na bacongé, chaque fois bana bando osakana, bana quartier bando mpe na batourna, bana baassociation. Yango mpe esala Njili aza na potentialité na domaine ya makambo ya football. Mais oui, huit bamba bale trop, bango bando obima mingimingi kobeta bale na ekole ya biochimie na 7, soit na laïque ya quartier 1, soit na terrain Mambenga, soit na terrain Sainte Thérèse. Biso tu toya banjilois. Très bien. Motu nyonso akolongwa La commune moko abetana mpe bale même na 7. Eza autorisé, ya permettre, eza ya prohibé te, c'est autorisé parce que toza bato ya mama moko, tata moko. Nde akoma na biso eza Njili. Yango sikoyo quartier uti yaka nango na terrain te, viki banobeta te, baterrain eza nzinganzinga baquartier mosusu. Aza na terrain, mais oyo etali mambo agriculture, mais oyo etali mpona ndembo te. Ndembo ou soit mpona jeunesse, wana na baquartier oyo natangeli yo, ba 7, ba 2, ba 6, ba 5, ba 4. Sikoyo tokomi wapi? Oyo eza fulu nde nayebisaki yo, ravin oyo esali frontière, démarcation entre quartier 8 na quartier 9. Donc awa toza na quartier 8, de l'autre côté c'est quartier 9. Opa, poubelle, fulu boye ndeni to avance Montréal, ozela biso afulu boye nde ezaka bafulu nyonso bato basalela baya kobwaka to ndeni. Oh là là! Ekoma oyo babenga na français centre d'enfouissement. Oh là là! Donc cela veut dire tous les déchets ménagers, tous les déchets plastiques, toutes les verres, nyonso badéchet en nyonso bango mo obwaka yango awa. Esalaki même milieu na biso ekoma spolié. Yango tokosenga na bakonzi ya l'État à travers ministère ya environnement awa atali makambo ya ville ya Kinshasa, gouverneur na biso, baautorité nyonso bazwa vraiment, bacréer, bazwa vraiment politique moko mpona gestion des déchets. Kangi mpena direction, hein? Toko bato bazwa vivre na milieu moko boye, environnement moko boye trop spolié, baza exposé na bamultiple maladie, baza exposé même na maladie oyo babenga maladie hybride, batyphoïde, badysenterie amibienne, bafièvre typhoïde, bapaludisme. Donc oyo mpe cause bamort ya bana na biso, mpo paludisme mpa mwana ebomaka mwana facilement. Très bien. Donc baluka politique moko mpona gestion des déchets. Mais ce qui est bon, namoni déjà na cadre ya projet Kinelenda, Banque mondiale asala déjà financement na osi d'ici peu bakoévacue badéchet oyo nyonso, mpo projet esali basala collecteur d'eau moko boye, si pas collecteur d'eau, bakombine yango na bajete na pont etraverse na ngambo ya rivière Njili mpo Donc to avance eketi na rivière. So to avance, toketi rivière Njili. Ah bon. Mais sikoyo boye esala badégâts te na ntango ya mbula, ndenge baedébordaka, bato bafandaka nzinganzinga awa, baincendie esalamaka te apparemment? Esala dégâts te comment? Yo mo nde bato bazovivre. Montréal, zwela biso pene, omona pena ndenge mpenza esali Bato fulu en bavivre tout cas. Yango nasenga bato oku, bato babwaka bafulu wa, bato bapusu, faut bato l'État bapusu. Créele bango place oyo bando bwaka badéchets wana. Ntango bando bwaka yango, l'État, ntango bato bando bwaka, bato pusu bando bwaka badéchets wana, ye mpe azwaka yango, atraite, arecyclaka yango. Abwaka badéchets na nature boye te, eyebebisa environnement, eyebebisa environnement. Faut aluka atraitaka badéchets oyo, arecyclaka yango, nde tomona na bamboka mosusu ya poto mpe ya Afrika awa, nde basalaka bagestion de déchets plastique na badéchets, baordures ménagères, nde barecyclaka yango, bazozongisa mosusu na marché mpona kotransforme wana babiloko mosusu ya motuya boye. En tout cas, vraiment, c'est pas vraiment digne. Bato bavivre na bacondition moko infra-humaine. Voilà, na kati maloba te, création fulu esali déjà après combien des années? Bon, fulu oyo, depuis que nga, depuis naza mwa moke, fulu oyo déjà exista. Depuis basera Mobutu déjà ezala nango. Na kala ezalaki libulu, ezalaki ravin. Bien. Mais après, bato bamoni ekomi place moko propice mpona oyo abwaka badéchets na bango, donc nyonso ekomi kobwakama awa. Donc awa mpena soki bandeko baza environnement, bango babwaka ramba. Ezalaki bamapangu. Eza venise. Ravin ekolaka, ravin ekobanda moke, érosion. Soki bokangi yango te, donc azwa toujours volume, dimension, azomata. Donc awa mpe ezalaki bandeka boye, vi banégligence ya baautorité nde tokomi ti na situation oyo. Mais nde nayebi biso kaka, bonne nouvelle eza nde na cadre projet Kin Elenda, il y a une entreprise chinoise oyo aexécute misala ya banzela na biso na Njili awa. Très bien. Soki na asir asilisi quelques acteurs asala awa, akoya awa mpona koévacuer fulu oyo mpe normalement mpona kotia collecteur awa, mpona kozongisa baavenir na asir, bato oyo to bakozala épargne na Parce que babana oyo bazofanda awa, bana baobela. Bakozala eloko ya boye. L'État faut amonaka, donc c'est pas digne. Yo mo omoni nde ndenge baobwaka. Donc Montréal, zwela biso mpena. Donc bana mabana pousse, ntango asali mbongo na ye, abwaki ne ofele mpona na bafuti yo mbongo. Bon, bafutaka te, mais sauf que mwa babureau ya la police eza, bafutaka mwa nde ezalaka. Mwa babilo mwa mike mike. Voilà. Biso banjila toza indigné na eloko oyo, toza indigné komona bandeko na biso bavivre na baposolo oyo ezaka awa te. Solo oyo ekospolier, même ekopolluer même bamapango oyo eza tout autour, même même baquartier 7, pourquoi pas na Sainte Thérèse. Donc les gens vivent dans des conditions là infra-humaines. L'État faut azwa badisposition moko mpona koévacuer fulu oyo. Donc faut atia politique moko boye ya gestion des déchets. Très bien. Politique ya gestion des déchets na ville mpo ezala. Même soki tobi tokomisi Kinshasa na New York, totongi bagratte-ciel, banzela métro ya ba TGV, tant que politique ya assainissement, ya salubrité, ya entretien ya environnement na biso eza te, eloko esama ya malongo eza te. Voilà. En tout cas, nayebi te soki obakisa ezala ntake njilwa notable, mwa lisolo mosusu nga na baquestion mosusu nakokopose pe te, mais tanga na ndenge ya idéologie, kobakisa mpe en tant que njilwa quartier 8. Donc mwa lisolo mosusu ekozala, parce que oyo déjà boye esali soni. Nayebi ke bana Njili nyonso bapartout limo to bamona eloko baba, ah, ezalaka kaka ekolongwa te. Ah, ngai nayebi yango te, mbala liboso namona yango, na découvrir yango kaka lelo. Njilwa moto moko boye alingi propriété. Njilwa akofanda place asali te te. Njilwa moto ya lolendo, lolendo mo na sens ya orgueil te, mais na sens moko ya fier. Donc njilwa alingi propriété, njilwa alingi ambiance, njilwa alingi masano, njilwa alingi elamba, njilwa alingi mosala. Wana eza baqualité ya bana Njili. Yango na kolancer SOS na banjilwa bisika nyonso tozali, totia commune na biso maboko, toya koinvestir na Njili, totonga na Njili. Soki mpo aza na ONG moko boye esalamama bagestion de déchets, même na poto, même wapi, okozongisa, okoki mpe na mboka na initiative na yo mpe tokoki kochanger commune na biso. So tobi tozala baautorité, eza toujours mpasi de nous-mêmes. Tokoki kotia Njili en bouteille mpe tochange image ya commune na biso. Parce que baquartier mosusu nakende, bapresse bamaître croquer esalami wana. Ouais, echanger, mais tolingi ezala partout. Même na wuti awa, même na baquartier mosusu, même na 11, faut tomona changement, faut tomona changement partout. Ah, nde nayebisaki nga na Njilwa, donc naza na connotation moko te ya quartier, bien connotation ya moko ya Njili. Et d'ailleurs, beaucoup mpe bayeba te moto wana afandaka wapi, sauf que oyo tokoli na bango bayebi nga bien. Très bien. Parce que moi, je prends pas parti ya quartier boye. Moi, je parle au nom de Njili, au nom en de Njili. Général. C'est ça. Mais bino bana Njili, baprojet nini bozango mpona commune na bino? Parce que nayebiki bozalaka na bagroupe na bino, bawhatsapp, bafacebook. Likanisi nini bozala nango mpena mpona commune na bino? Bon, baprojet ezali. Pour preuve, même projet oyo basala, oyo omona banzela oyo esalama, il a fallu balobbying mpo ezala bien mené. Et biso banzela, tocroiser les bras te. Même avant, kutu vers les années 2015, toando okende déjà na baséminaire koassister mpona baprojet oyo. Très bien. Exemple, moi qui vous parle, donc j'assistais na baséminaire oyo na baagent ya Banque mondiale, na keke baautorité ya mboka. Et na nozonga parfois ta mosusu ba 0 heure, 1 heure, donc je bravais même le kuluna, même sous une pluie battante. Ta mosusu nakakende, nazozonga, pour vous dire que tolingaka commune na biso, tobundelaka commune na biso. Voilà, nayebi te soki tokoshite na biso mpe kaka awa. Mot de la fin, kozala mpe badédicace mpe kobeta sete mpona bagroupe na bino ya banjilo bozala nango international, WhatsApp, Facebook, Telegram, donc voilà. Donc nga mona olance kaka na banjilois ya poto, banjilois mikili, boza ebele, boza ebele na diaspora, vous êtes nombreux. France, Royaume-Uni, boza wana na Benelux, boza wana na Suède, na Scandinavie, boza wana na États-Unis, Canada, boza wana même en Afrique, na Maroc, na Kenya, na Luanda, partout en Angola, bozolanda ngai, tozala bamoko place tozali. Nasenga na unité, amour entre bino place bozali, en plus solidarité. Donc osenga na bino mpe, soki ozwi ya mwa moke, ya kaka investir na nji na domaine na yo. Très bien. Soki na domaine ya transport, investir na domaine ya transport, agroalimentaire, okoyoka mpe mwa mini alimentation no na Njili, na domaine immobilier, na domaine nyonso oyo omoni koza capable ya kosala, assainissement, na domaine funéraille, na domaine nyonso, même bacommerce oyo osala, mpo totombola commune na biso. Très bien. Nous sommes forts, mais oyo ezangaka biso eza bolingo, oyo ezangaka biso eza baidée. Mais les Njilois sont forts dans tous les domaines. Na otangolo, même na badomaine politique, ya na banjilois oyo badistinga na badomaine politique. Même en Europe, il y a des Njilois oyo badistinga, non seulement nde boyebaka na mambelamba ya koteka drogue nde. Non, il y a aussi des Njilois oyo badistinga, oyo bacréa baentreprise na kati ya Très bien. Europe, baengage voire même bamindele, baflorine Tiala, bacréa baentreprise na Suisse, bavie Mbunga Mavwila, bacréa baentreprise na France, pour ne citer que ça. Baza ebele banjilois oyo badistinga, oyo baémergent, baza ebele. Mais eloko na osenga kaka unité, bolingo, surtout mpona kotombola commune na biso. Topense mingi na commune na biso. Totonga mpa bapaya na bacommune mosusu, c'est bon, bien, mais il faut aussi penser place bakunda motolo na eza place. Bongo mpenza mpo kotonga mabelele. Okotonga mpe école moko ya bien, centre hospitalier moko mpo ebikisa banjilo, ebikisa mpe baama banjilo ebele. Si. Okotonga mpe mwa nini oyo, mo restaurant moko ya propre. Tobi kaka tofo tongolo mwa monene, non. Bien, eza bon. Même salon de coiffure nini, tomona bandeko na biso ya basi bazosala, c'est bien pour les Njilo. Okosala mpe centre de formation professionnelle, olie bana na bavakaka basimba bamachete. Njili ya commune ya Mbata, misala maboko, otie baatelier moko ya mécanique, batour mécanique, bamenuiserie, bafroid, banini, bayekola yekola. Donc yango wana tolingi na Njili. Voilà, merci beaucoup. Nayebi te badédicace mpe ezali odédie bato. Dédicace na nga, nakopesa na tous les Njilois oyo badisséminé à travers le monde. Napesi na bourgmestre na biso compétent, Son Excellence Papi Mbumba Ngaliema, oyo ayokaka biso, oyo mpe tomoni sur terrain, aza sur terrain, asalaka Njili mpe ke liboso. Très bien. Nakopesa mbote na ngai na Solidarité Njili, bandeko nyonso ya Njili bomoko, Audrey Mboma Jibwila, le président vrai kinois. Mbote na ngai na Judikael Mbako Bobanga, chef de rue ya commercial quartier 7. Voilà. Mbote na ingénieur Bosco Mbela. Wana aza penseur na biso na domaine technique mpe environnemental na Njili. Très bien. Mbote na mama Obi Mubo. Wana caissière na biso ya Njili, Mambutu eleka na Njili ye nde caissière. Très bien. Mbote na ngai na honorable Pepe Tazi, na honorable Tatiana Pembe Lwemba, oyo mpe asoutenaka biso na bamoment difficile. Bien. Mbote na ngai na Mike Katendi, le cerveau bleu. Mbote na ngai ke tout droit na mama Elvie, mama Elvie Mubo, mama Obi Masamuna oyo natanga ye déjà, mama Obi Masamuna, oui. Nabosanaki. Mbote na ngai, donc baza ebele, donc peut-être mosusu nabosani so natanga ozwanga ntango oyo nabosani, donc azwa bambote na ngai. Voilà. Merci mikili mpe beaucoup. Napesi bato ya mikili mbote. Bana poto. Zénith Masamba sous les annexes, fils Nengwa. Bino tu bana mikili, oyamba bambote. Ariel Kiawete, Ngilo au Canada, place ozali, zwa yo. Donc mbote eleki 6000 km, so combien de kilomètres, zwa yo yango. Voilà. Merci beaucoup. Voilà, très cher ami internaute. Depuis que vous abonnez biso nyonso ya biso podcast, vraiment bozara kosepela, bosepelaka. Kaka ni toloba na bino bosepelaka parce que TV za radio te. Tant tozobeta masolo, to tosala ba découverte, to tambolaka, to lakisa mo ba place pour bato bamona ke te. Chaîne oyo mpenza eza chaîne Rolanda parce que na kati ya chaîne biso osala beaucoup plus ba découverte. Ko découvert kosala émission découverte eza émission moko po ozwela yango mpenza temps ya kokota na mabele, kolakisa ba place historique banini. Message toujours kosala. Lelo tozalaki na quartier 8, boyoki papa oyo tozalaki ne guide, aza mpe notable ya commune ya Njili en général. Tokozalazala na baémission etikali na quartier 9, tokoki kozala mpe biso 10, biso 11, ti tokokóma na 13, parce que deja toli te, tolongo na 1, tokomi ti na 8 déjà. Donc en tout cas bose manifester, banjulo nyonso boza partout dans le monde, bacommentaire na bino, baj'aime na bino, yango apesa biso su makasi mpe force ya kokotakota mpona kocréer baémission ya sika, mpona kosepelisa baboye na biso nyonso ya biso podcast no baTV eza radio te. Na remercie bato nyonso vraiment bazala so émission ekoti, mbala moko azosala commentaire. En tout cas nalela bino fort. Premièrement na remercie baboss na biso parce que bango nde mpenza, na grâce na bango nde tozosala baémission boye, eza facile te. Napesi bino bambote bisika bozali: boss Roni Malunama, boss Yannick, boss Checking na Londres wana, cameraman na monene. Pourquoi mpo napesa bambote na ngai na famille Matwila mobimba, namona mo mama Laura Chou, motema ya boss Leve. Napesi bambote bato nyonso balingaka El Mara de la presse, mokuse de la presse na mile toujours. Donc boza tellement ebele na ntango bakombo bato ebele te. Napesa bambote na Gloria Gonda, la fille en couleur, Glo Glo Gonda, bambote ebele. Pourquoi mpo napesa bambote lisusu na babase na ngai mobimba ya Fredi Ngoma le coutumier na Isa wana, Elodi la maintenance na Bundes, Papi Tiacho Matumona, mona ngiringiri ntongo na Turquie wana, bambote ebele. Mpesi bambote bato tututu balinga El Mara de la presse, famille nanga, famille Mialu, Keren Mio na Allemagne, Tichi Mio na Paris, Sephora Mio na Kini awa, sans oublier notre cadet Andy Mialu, bambote na bino. Pourquoi pas napesa bambote na babisere na biso moko ya bien, Naomi Matondo, bambote ebele. Na nsima caméra tozalaki bongo na réalisateur na biso, caméraman na biso, disons Josue Mbungu, mwa mokili bangenge na ye, moto azwaki mpena image maa tobandaki ti toyoshite awa, bisika oyo fulu etondi ebele oyo nga kuna nayebaka te na yo découvrir yango mpo na grâce ya badécouverte tosala na chaîne na biso. Donc fulu oyo vraiment histoire nango babeti mpena ebanda kala. Donc vieux tozalaki nde guide lelo abeti lisolo ebanda série wana, bango bayambike sera Mobutu, sera Zaire, mais lelo ezokoba lisusu ntina série ya Fatshi Béton. Nabike na époque oyo en tout cas ezala lisusu te mpo misala ezosalama déjà. Tondima mokonzi ya mboka, misala ezosalama oyo mpe eza petit problème mpo balongola biloko oyo basala fata prince. Donc voilà, nazopesaka na yado basalisa réalisateur na biso mpenza ya podcast mpona ndenge ozomixaka mixaka biloko wana, eyeke mpenza kitoko makasi. Voilà, nde tolobaka kaka à la prochaine émission, tokokende na baquartier oyo na tokomi te mpona kosepelisa baboyi na biso nyonso. Bozala motema kokita, banjilwa e toza na commune na bino, tokokende quartier par quartier ti tokovide, après tokende commune mosusu, tosala mosala kaka ndenge ezalaka. Nayebiki à la prochaine émission tokokota, tokosepelisa. Ti tolobaka kaka, soki nano akufi te, soki mpe nani Nzambe azongi te, ngai na bino tokokutana à la prochaine émission. Quant à moi, je vous dis bye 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 bye. Ndima mpe mponga nazwa bomo ya seko eleokelaka ngai. Give to Caesar what belong to Caesar, ya biso lokumu topesa na Nkolo. Obimisanga na molili, opesa lilobo, epelisa mwinda, okomisa nzoto etonga makambo nakoma komona kokamwa. Ebandeli mpe suka nyonso tosengaka esi osala bokitano ya bala ya mabana bilaka na ndima kokokisa nyonso mpo na ntina nanga ya motuya yo opesanga ofeli Nzambe Tata. Esengo na ngai ya libela ah.